likambu ya kokamwa ndeko tokondima ndani na makambo ba église oyo mwana mobali oyo tobenga ye mwana mobali to PD to nani po ye alobi azali mwana mobali tozali mwana mwasi kasi tango ya ko réaliser que kozala PD ezali malamu te akei bongo kosala témoignage na église po abongwani asali témoignage makambo asali oyo bande kosala ezalaki malamu te kamwisi bandeko papali soto kosola lelo pasteur oyo ya église titulaire akale ko pa témoignage tango amoni asisi témoignage wana ye FCT yo okoki kobongola motema te na moni étoile na kati na yo tala à partir ya témoignage o bana kosala yaya to ko voyager monde entier to ko d'Afrique du Sud to ko Europe yaya na ko pesa ba stratégie ni o bana ko témoigner loba ki osala ki sirène pourtant ko sa témoignage kafu kafu batu banda ko bengisa biso dans le monde entier ke bana ba témoignage musu epesi pasi ngalo lobi yango te ye moko PD asakoli yango atangi na komba pasteur to kosonga na ka émission ya lelo yaya fête ya Noël tout le monde a partout fête ya Noël ba festivité ba misu balobi Noël zali fête satanique ba misu balobi zali kini mwana ya nzambe nde abotama ki Yesu Christ to kondima nani kasi eloko ko intéresser biso awa yaya na lingi ça la comparaison pour ne pas dire parallélisme tala ba africain avant Noël ndenge bazalaka tala siko ba pays mususu avant Noël ndenge bazalaka et après Noël ezalaka ndenge nini yaya mokili za makambo to yebela vision. Voici pourquoi l'Afrique va rester pauvre s'il ne se réveille pas. À la veille de Noël, voici ce qui se passe en Afrique. Pour célébrer la naissance du Christ à Bethléem, à l'église Saint-Hubert à Vandeville, c'est une chorale africaine qui anime la cérémonie. Et à la veille de Noël, voici ce qui se passe en Chine. Et quelques temps après, voici la réalité de l'Afrique. Et voici ce que devient la Chine après avoir vendu ses jouets à travers le monde. Soki totalim après colonisation to monaki que Afrique avant colonisation tozalaki na ndenge na biso ya ko vivre bakoko na biso babanaki pe ko sambela nzambe ya mpungu kasi tango colonisation ye est-ce que boyebaka ke mondele ndambe melaki biso Bible alors basali parallélisme ndeko atali babi o parmi makambu nyonso oyo mondele a imposa biso na colonisation et loko oyo africain a pratikaka la lettre ezali kaka religion akosi to alobi ya solo to kozonga na émission ya lelo. La seule chose que l'homme noir a hérité dignement de la colonisation arabe et européenne, c'est la religion qu'il pratique exactement comme le colon l'a voulu. Le reste, tant mieux. L'éducation est un désastre. L'administration est corrompue, la santé est précaire, mais la religion se porte merveilleusement bien. Na makambu ya religion tout makambu ya église to lakaki bino a comment est-ce que papa à Roma andimi désormais ba célébrer ka mariage ya ba homosexuel na église catholique soki to lobi mariage ya ba homosexuel l'église que mwasi akoki ko ba na mwasi mobali akoki ko ba na mobali oyo ezali malamu te alors puisque révolution politique au niveau Afrique et bandi ko sala maya to sepeli et cometi na révolution yaya tolobaki yango na ebandela to na mikoeleki makama maponono oyo salamaki bongo le 20 décembre na République démocratique du Congo ba prophétie ebimaki ebele kasi to ko retenir kaka deux prophéties oyo ebimaki bongo to monaki Joël Francis Tatou o apeti prophétie que élection et kosala maté amoni yango na écran prophétique azalaki yemo côté même prophète Dalo père lobaki yango ke élection ezalité kutu amoni bato mususu na chaise roulante nani wana sikabo élection malgré ezali soki fiable te soki pending te mais ça quand même na délai moko constitutionnel est-ce que toloba nini écran prophétique na bango réseau et kimaki écran prophétique network to signal na bango et kimaki yango balobile ngwa to nini esili wante ya prophète Francis Joël Tatou azongi na yepe na télévision lobino soki prophète apesi prophétie et ça le mettait et la kisite que azali bongo faux prophète yaya toko mona makambo na mokili oyo. Lorsque un homme de Dieu prophétise quelque chose qui n'arrive pas, ça ne fait pas de lui forcément un faux prophète. Le concept de faux prophète n'est pas lié à quelqu'un qui dit quelque chose qui n'arrive pas, c'est faux. Nostradamus a dit des choses qui se sont accomplies. Est-il un vrai prophète?
dessin animé, les Simpsons, disent dans leur dessin animé des choses qui arrivent. Est-ce que ce sont des prophètes? Les mandona, les chefs coutumiers même peuvent prédire l'avenir sur ton fils et ta fille. Est-ce que ça fait de des prophètes? mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro Radio Collective ya Fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Kinshasa yokela ngai eloko oyo di bino batu bozalaka na posa ya kopase babon moment na babon séjour na bino bopesa confiance na Genesis Hotel po batieli bino bachambre ya qualité oyo eza na baclimatisation ya kitoko bambetu ya somo na banorme international eza mpe na baoreiller de rêve ebongo badouche na bango soki okoti ndeti kaka oza na mikili ya poto soki oza na kati ya Genesis Hotel wifi kutu bosana na yo po kokota internet ndeti kaka oza na Paris po kaka baséjour na bino etikala inoubliable grâce ya Genesis Hotel okanisi esili tintin awa na Genesis Hotel atieli bino salle de fête salon Congo pour na ba mariage ba conférence ba réunion pe ba anniversaire de rêve na bino bino batu nyonso bolingaka kosala ba mariage ya kitoko mpo na etikala souvenir ya vie na bino mobimba bopesa confiance na salle de fête salon Congo mpo bokozala na bino de cité awa na salle de fête salon Congo ata boza na nombre ya combien bokozala na bino mobimba mpo musique eza au rendez-vous climatiseur elenda kaka ndenge bozomona batu nyonso bapesa confiance na salle de fête salon Congo batikala jamais kozala desidi tala awa na salle de fête salon Congo baza na bango na problème ya courant te mpo baza na mopanke na groupe électrogène oyo esalaka 24 heures sur 24 heures musique toujours au rendez-vous baza na espace moko ya balcon ya munene mpo na bino batu bolingaka kozwa mopepe kitoko mpo esala eloko di ah oui masolo ya bakuzu botikela bango kuna kasi masolo ya salle de fête pe hotel ya qualité botikela Genesis Hotel mpo awa soki okoti lokola kaka oza na paradis kidimie otuni ngai adresse ezwami wapi zwa papier na stylo mpo koma Genesis Hotel ezwami na commune Kasavubu avenue Kandakanda numéro 8 oza na yo mobimba to mpe benga bango na banimero oyo eza affiché na baposte ya télévision na bino okozala jamais desi ah Genesis Hotel bandaka lozalaki wapi
tolobi tala ndenge Congolais basali ba mariage na bango na salle de fête ya Mwanza pe ba séjour na bango na ba hotel oyo ezangela tina o tolobaki te tolobi. Mbote na bino bandeko balandi ya radio lokoyo télévision bisika nyos tubu zwami merci na confiance pe fidélité bo pesa kana programme oyo radio lokole masolo et pa wapi tokuta na kapo na kubeta masolo ya bakamozali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala ngai kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek partout ozali kolanda biso na sengi na ya soke zali mbali boso omona biso boyebi yango obomesano to senga kana yo s'abonner, soki o s'abonner, ko bossa na te ko fina bongo cloche à notification pour na yo o rataka ba programme na biso ata soki mu kete. Yamboto banda tika te passe un gros coucou, peut te remercier, joyeux fête de Noël et de Nouvel An à l'apôtre Simo Kivoloka depuis Bundese, yena mama prophétesse Kivoloka à tout oyo ba soutenaka biso na ba prière mbote na bino to mbote na yo apôtre Simo Kivoloka na mama Esika Bozali. Yaya, merci na Michael Josh, Oazali Bongo, sponsor officiel de la chaîne Oyo. Tu vous rappeler que Michael Josh Sika Aboye, Yaya Abandi Kosala, ba combinaison. Yo avez une compagnie, il y a échafaudage, vous avez une compagnie, il y a électricité, vous avez une compagnie, il y a sécurité. Yeba que na Michael Josh, bali ko sala ba uniforme ba sécurité, na ba overall, ba combinaison nyo surtout na ba reflecteur au ba ataka so ki ba bali ko komba nyo surtout wana kota la site Michael Josh okomona yango. Et puis Michael Josh na cadre ba festivité oyo akitisi mabam puta ya super wax hollandais na 90 € ya pamba ya nonande héros ya pamba kota bongo na site commandé ba koya ko salo livraison à domicile esika ozali kitoko te seke kitoko makase kota bongo na site ya Michael Josh mona ba collection esika boye ya kitoko boye zali bongo ya Michael Josh oyo ba sayeli eloko oyo awa soko ni bacha drapeau pays ozali ba kocha umoti yanga ye awa bacha drapeau Afrique du Sud awa koto bacha London donc il va collection ya Michael Josh. Un grand coucou na ba partenaire na biso to modi bongo Genesis Hotel na bakango chaque fois ya soki outi bongo na mikilian poto to na ba vacances ba festivités zo continuer au niveau que de Kisasa ko boso na te ola la bongo na Genesis Hotel et pas pour kola la kitoko benga Genesis Hotel numéro ya moi de la publicité au sali réservation ba kozoyo banda aéroport ya Njili Kino na veni Kandakanda numéro 8 na quartier Lodja et pas wapi Genesis Hotel Ezali. O toloba kite tolobi. Est-ce que vous comprenez? Voilà et Kendakandengo wana. Tika to pesa matondo pe longonia na Tison Lushombo un prince à New York ya mama Fra. Vous comprendre c'est que bien Kendakandengo wana esika oyo ozali na bosanité. La première dame de Brésil, Nanouche Moukoko, à peine masquée, 31, dièse, 31, dièse. Est-ce que vous commis? C'est que bien, et que Ndakandengo wana. Yaya yambo to beta masolo ya ndekopede o alinga ko bongo na pasteur ya bongo na te azala ki pede ndengo wana ba continuer ba témoignage à cause ça coûte da ki te azaki sur elle ya to comme na nuante donc ça la attention na ba témoignage mususu oyo kaka mususu par plaisir yaya yango soki comme témoignage soki leki il faut tout na kamitu na pona ko illustrer parce que l'homme homme ta vivre yango a koki ko bossa na yango ata mukete est-ce que komi c'est que bien voilà. Yaya, puisque tu as dit bon, on a festivité à Noël, Noël et les kiwis, mais tu as continué l'ambiance, soit si tu bonne année, nouvelle consort, Yaya, ton limite total, ça va on est radio locale. Awa, et ça émission, il y a éveil, il y a conscience. Na ligne sa conscience pour tant que tu vas l'année prochaine, yo yeba hôtel miwapi. Yaya, na suite période où il y a Noël, il y a préparation à Noël. Est-ce que vous avez vu que période où il y a makasi, il y a kitoko, il y a période il y a causé la Noël, il y a causé la nouvelle année, ça a makasi. Pour normalement jour il y a Noël et ça a un sentiment makasi mais causé la Noël que non. Ah Noël c'est le 25 décembre, des préparations là ça a quitté comme minute. Ce qui au en Afrique, yaya, tout ça parallélisme entre Afrique kaka na Chine.
la préparation ya ba africain ndenge zalaka soki okei na ba pays africain mingi pa ba chrétien catholique oko sentir que ambiance pena église zalière soki na ba église catholique ya oko mona pena ba chrétien catholique ba ali ko sokola église ba ali ko sokola ba litrin ba chandelier biloko ya liturgie ko sokola yango engenga pojo ya le 25 et ba na le 24 na butu en tout cas Yesu pena abotama est-ce que Yesu abotama ya solo le 25 décembre wana yango aussi on a ba témoignage par-ci par là kasi et donc intéressé biso tala période ya préparation avant Noël ba africain se laisse beaucoup plus yaya na kolukela mba ya kolata ya kokena ba choral koyemba nzembu ya sika nzembo mbala oto yemba nzembo wana l'essence dans nos campagnes mbala oto yemba douce nuit ba so ko pareil donc bango ba osala ba vivre fête wana ya Noël comme cela kasi tala na Chine na ba pays musu développé ya tala na Chine pendant que ba doit à Noël la Chine se prépare na kosa la bino o boko se perdre na Noël asa la bino ba statue ba sapin biloko ba joie bana Chine azoko bongisa Noël ndenge kozala na préparation azobong sa préparation mais biso awa ezali le contraire sikawa tala muzakana après Noël ndenge zalaka ba africain bo ana ko préparer Noël na ndenge mususu sikaboye botala ba chinois après Noël ndenge zalaka ya été ya bino vraiment avant na après zalaka ndenge pas été ya prépare-toi na Noël avant Noël yo ko sala ni après Noël activité nous allons après Noël que on l'équipement entre parenthèses, au papa fiston, on a minimisé préparation existée. Dans un pays esprit, dans un esprit. Tala, qu'est-ce qu'il faut faire? Est-ce que Makambo ça avant fête à Noël et quoi apporter quelque chose après fête à Noël? Toté, tala ba Chine par exemple. Avant Noël, ba sali ba jouer, ba sali ba sapin, on va côté que la vidéo pendant Noël, après Noël, ba ngindi. Mais yo okenaki préparation oyembi l'église ba choral biloke belé na suka nango ozongeli musala ya kilumbila est-ce que okomi tala reportage oyo écoutez yayo. Voici pourquoi l'Afrique va rester pauvre s'il ne se réveille pas. À la veille de Noël, voici ce qui se passe en Afrique. Pour célébrer la naissance du Christ à Bethléem, à l'église Saint-Hubert à Vandeville, c'est une chorale africaine qui anime la cérémonie. Et à la veille de Noël, voici ce qui se passe en Chine. Et quelques temps après, voici la réalité de l'Afrique. Et voici ce que devient la Chine après avoir vendu ses jouets à travers le monde. Toloba te dotika la kaka la makambwa to yebi ke ba pays africain baza colonisé presque bango nyonso na occidentaux. Est-ce qu'il y a pas eu la vie avant la colonisation? Si ba ancêtre na biso ba banaye ko vivre très bien avant colonisation. Pendant qu'on se déplacer, banaye ko utiliser boîte oyo munene la kisa biso ya ngote. Yaya pendant qu'on sala masanga mbila. Kosala kwanga, est-ce que mundele na tsaso kosala kwanga? Mundele te biso mo te ba kosala kwanga. Ba kono tsama kosala kwanga. Pona kosala masanga mbila. To pe pona kosala lotoko. Est-ce que ba bike whisky na whisky lelo? Whisky na etara lotoko. Ba mama na biso ya kala ba koko na soba ke no ba na ko la formule chimie yango wana ba tepe na moto etoki et donc sa transformation ba na de keneti et ko maroto lotoko ba yebaki na bango technologie mais na ndenge na biso est-ce que ba koko na biso ba na ko tambola mutaka na tintin papa ne ko tambola na bilamba ba yebaki yango kasi tango mundela ye a fasciné to wana a pesi biso biloko en abondance. Il y avait une différence seulement. Tout ça qui a moyen de faire en quantité industrielle. Car si tu as un monde à sali bloc en quantité industrielle, ça dit que bah qu'on a souvent découragé. Atayo moko, sur la possibilité au produit et l'amba moko mais mutuboka y habiter. Nako produit pour yo et la moko te nako pesa yo fa na unyenga o pesa yo et belé mbala moko au moni bolembu sans discernement yango balemba qui ça peut pas les par volonté mais par force. Alors, mundela yeko coloniser biso a imposer biso makambo surtout na kati wana ba yeli biso biblia ba kosi biso biblia ba yela sima makambo ya nzambe
makambu ya nzambe oyebaka pona nini tangu ba missionnaire bayaka na Afrique en général particulièrement na Congo babale ko benga basango wana ba mupe wana ba mon père pour de benga mon père pour bayebi ke ba africain bayebi makambu ya nzambe ils ont le respect des dieux bayebi que le Dieu créateur c'est lui le père. Alors un enfant qui a un père, un enfant respecte son père. Le respect d'un père, c'est quelque chose de sacré. Il y a un autre qui a d'ailleurs, vous voyez bien, le roi, la discours, il y a roi Léopold Kinini. N'allez pas apprendre aux Congolais, aux Africains en général, à patrimoine congolais, le Dieu. Parce qu'ils connaissent Dieu plus que vous. Est-ce que vous commis? Bah, il y a qui te dit que vous avez la Bible. Voilà ta banzambala batindi ba mupe ba ya ba bega roba mon père o ba kina mission mususu ya kotali sa biso te ya kisa bango apprenez l'air les royaumes des cieux et ça comme eguya mukie soki mutabeti mbata kotoyo puis il va appeler mbata mususu et no ba makuna kende pa na bango bokanga basi na bango en otage comme esclave pendant 9 mois. Bon, que n'est pas là, bango, bofanda, basa balabla, ba soso, yozolia soso, bango balé rabandunda. Yem sa bango, le royaume des cieux est pour les pauvres, pas pour les riches. Nana le makamouana. Heureusement, révolution et bandi yaya. Nana le makamouana. Alors, il est temps, oyo, nous les Africains, nous devons nous réveiller, revoir un peu ce qui a été la colonisation. Il y a eu des bons côtés et des mauvais côtés. Mais il y a des mauvais côtés qui sont belés à consacrer. Croyez-vous que les gens apprennent la mission à la Bible et que ça me cœur des fois. La Bible qu'on nous a amenée par les gens. Je ne dis pas que la Bible n'est pas la parole de Dieu. Papa Fisto, à combien de réfléchir à haute voix. Vous allez émission, il y a éveil à conscience. Il y a émission qui est au bout. C'est là que j'aime quoi? C'est là que j'aime partager. Il y a partagé l'émission Oyo. Bino soki ba bakina iska ba tonda ka ba finga bo tonda awa to soko réfléchir à haute voix. To soko la musa conscience éveil à conscience to li ko s'abonner te. To s'abonner ko ya. To s'abonner na radio coller puis partager. Peut-être émission Oyo yo intéressé au te ya mais ko intéressé de komoko songolo et si kamoko pakala kaka soki yo au partager. Est-ce que au commis au combien? Voilà. Et voilà. Maman Marie-Thérèse na Bruxelles. Na la première dame de Bruxelles. Maman Marie-Thérèse, Roumela. Voilà. Maman, on est ensemble. Voilà. Et la bosanité papa Richard Watuzola. Ya maman Emilienne Mboma. Est-ce que vous comprenez? Mbotenayo, maman Pengani Makoma. La femme forte. Moi si ya solo. Moi si ya Libala. Talabas Oyo. Bazo peut sa valeur. Ya Bassi na kata Belgique. Maman Pengani Makoma. Mbotenayo si kozali. Est-ce que vous commis? C'est que bien que nakandengwana. Alors, Bamindele Baela Kibiso Biblia. Oui, c'est vrai, mais comme Makikuna. D'ailleurs, au moment qui va débattre, démontrer que non, la Bible n'est pas sainte, la Bible est consommée. On ne peut pas rentrer dans le débat, mais on a entendu ça. Parmi ma kambu, oyo mindele batike la biso na colonisation, to landela yango. Batike la biso éducation, to landela éducation, mais un mot éducation. Comment se fait-il que l'éducation la biso africaine en général, particulièrement congolais, batake sa biso ba Jeanne d'Arc, batake sa biso ba américain. Au Jeanne d'Arc, Révolution française, la géographie congolaise, africaine, tout le temps, chaque fois. Est-ce qu'il n'y a pas moyen de revoir le système éducatif au Yabissou? Vous voyez, Minembwe. Nandenga ba bete ko kodri ngate ba to bele ba ki Minembwe te. Ba ko ba Minembwe kaka tango kaka ba mbulu ke kotio. Or Minembwe regorge ba minerai à Kosakala Kunate, en général, mais pas la géographie pénée à Congo, province na province, tout le monde en Afrique du Sud, tout le monde en Mboka Belé, on comprend. Vous savez que quand nous sommes arrivés dans Mboka Oyo, c'est la géographie africaine, géographie à Mboka na Bango Balinga. Mais exemple le pays Rwanda, Rwanda autant que ça va dans la classe Congo. Et il va m'appeler à Rwanda. Batanga kayango na classe. Ba Rwanda ne va na classe. Ba Congo et il va m'appeler na biso. Ba ça tout un jour. Ba zongi se m'appeler wana. Njoka c'est faux. C'est le contraire. Or Rwanda dem toi il va m'appeler à Congo parce que Rwanda c'est là qu'à Congo. Heureusement professeur Ndaiwel a recadré qui est président Kagame. Mais est-ce que vous voyez bien? Alors je voulais dire que parmi ma héritage ba colonisateur ba tike la biso. Et l'autre africain va pratiquer la lettre
on contredire ngaïté et ça dit la religion. Tu verras, il y a des pasteurs, oyo, bah comment ça on dit Bible, koleka mundele. Est-ce que pour développer un pays, vous croyez que c'est la Bible? Pour développer un pays, c'est la Bible, hein? C'est la religion? Ou c'est quoi? Est-ce que la Chine est développée? Et ça par le christianisme, par la Bible, hein? Le Japon est développé par la Bible, hein? Singapour, oh, c'est là qui, en 1980. Rien Congo les gars qui ont Léopoldville, qui label. Est-ce que Singapour, c'est développé par la Bible? Hein? On doit réfléchir, frères africains. Réveillez-vous, il est temps. La révolution politique au niveau de l'Afrique, et c'est déjà. Nous devons aussi émanciper au niveau. Il y a chose. Il y a la religion. Est-ce qu'il y a commis et si pas si il y a un saralaté. Suivez plutôt de quoi lobby. Il a expliqué clairement que l'héritage que le colonisateur nous a laissé, ce qui est pratiqué à la lettre, c'est seulement la religion. Quel genre de religion? Suivez ce reportage. La seule chose que l'homme noir a hérité dignement de la colonisation arabe et européenne, c'est la religion qu'il pratique exactement comme le colon l'a voulu. Le reste, tant mieux. L'éducation est un désastre, l'administration est corrompue, la santé est précaire, mais la religion se porte merveilleusement bien. Les Africains se révoltent contre tout, sauf contre la religion. Ils croient même être plus doués en théologie islamique et chrétienne que ceux qui leur ont apporté ces notions. Très croyants, ils se disent même que les Arabes ne sont pas de bons musulmans, que les Européens ne sont pas de bons chrétiens. D'ailleurs, ils revendiquent même les origines noires de Jésus. Voilà jusqu'où la bêtise peut aller chez l'homme noir. Elle n'a pas de limite chez lui. Na makambu ya religion tolobaki yango autour bango que les Africains pratiquent à la lettre religion bango. Dieu merci, la révolution est arrivée mes frères. La révolution est arrivée au moment où si vous allez voir les Africains ont compris, certains Africains. Là, j'ai rends hommage aux Africains francophones. Après révolution politique, il commence à faire la révolution religieuse, papa. Tout le monde est en africain. Comment est-ce que Papa wa Roma, Vatican a boyaka ko célébrer mariage homosexuel? Et ça, parmi beaucoup de raisons, il y a des missions, il y a Pape Bénédicte XVI. Bénédicte XVI, Nenga Lumwaka, Aboyaka de Makamwana, François. Pape François aboyaki finalement aye kondima yango kamwisi biso tango andimi d'ailleurs bomonaki yango le monsieur leki kuna ba prêtre francophone ba boyabi jamais église comme ko dérouté ceux qui va kolongola biso église ba longola biso mais biso to kosala yango to ba minele mbangu ba bandi ko célébrer mais kititi na ba fidèle yaya. Réveillez-vous le parent, enseignez à vos enfants à la maison. L'homosexualité n'est pas très belle, c'est pas bon. L'homme a créé, Dieu a créé l'homme et la femme. On ne peut que se marier avec le sexe contraire. Est-ce que vous commis assez enseignez ça à vos enfants? Le loba na biso, tu vas au Libanda, dans l'Afrique du Sud, dans l'Europe comme ça. Ce n'est plus un tabou. Parce que dans ma classe, que non, oui, tu peux te marier avec une femme, tu peux te marier femme-femme, tu peux te marier homme-homme. Yaya, ce sont des Kadiam Pemba. Je vais pas acheter ce nom-là. Est-ce que vous commis? Ba école automona o, ba télévision automona o, ma kambu automona o, ezali bangonde ba constitution yango e ba soki na normal tala ba comme si ba kambu lokola ma kambu ezali satanique, makambo ezali mabe ba comme si yango physique boy lokola normal ba kitisi yango tina ba dessin animé na ba cartoon na ba film ba tente to nga ba tente à l'époque na esaka bino botaki na monsieur l'équipe tolobaka yango ni ezaki impossible tant que tokola au moins na film dessin animé film ba tente à l'époque ba Jindo Boy ba Clémentine quand tu fermes les yeux tu donc plus total ba dessin animé ezali dessin animé mais tala lelo ba dessin animé ba cartoon et comment ba s'embrasser na dessin animé film ya bana mike film ba tente. Où allons-nous? Alors le parent, vous devez prendre cette responsabilité là. Heureusement na kadi ya ko fouiner à la radio le koto kena ko mislabino discours meeting ya batu wana kuna oyo ba konzi ya chaîne moko ya ba dessin animé. Diemo kali koloba to tie yango na kata ba dessin animé pona ko éduquer bana dès les bas âges. Yaya, quelle bonne éducation à bana. To nandaki mon ami personnel JDK, mon papa Bokondi, Diamonika.
Attendez, si vous commerce en France, à autant de na maman moko, moi na moko ya 6 ans, maman ne atindie, à que moi na 6 ans, na hiver, moli de kota, irresponsabilité de parents. À ce moment normal, et peut-être qu'on va botoli au moins et comme un problème. Yaya, apprenez à nos enfants que l'homosexualité n'est pas bon pour nous, surtout africains et aussi chrétiens. Est-ce que vous commis? Alors, et c'est pas des civilisons, bah chrétiens catholiques bah se révolter, bah jamais. Bis de ça les yango, de ceux qui vont ça les yango, binomo kuna, surtout en Afrique et au Komate. Suivez plutôt ce reportage que y a ma frère africain ndenge bah boy makambo wana kitoko, il faut tout ça makamba opo, wana ils allaient ma belle ko sakanati. Ils sont nombreux, ces chrétiens catholiques, confus depuis l'annonce de l'autorisation par le Vatican de la bénédiction des couples de même sexe. Vraiment très surprise de cette décision que le pape a eu à prendre, parce que depuis fort longtemps, ce débat était toujours sur la table et on a été toujours contre. C'est le prêtre qui doit nous dire ce qui est bien, mais quand il dit il bénit l'homosexualité, en fait, ça trouble parfois certains gens. Ceux qui acceptent ça, ça leur fait croire que nos Dieu est avec eux, alors que c'est contre la Bible. Une position justifiée par le fait que le christianisme condamne l'union des personnes homosexuelles. Moi, je trouve que c'est quelque chose à condamner. Et ça, donc de tout son corps, tout ça, on doit condamner ça. Vraiment que le pape revoie encore sa décision, qu'il revoie sa décision, parce qu'elle est très dangereuse pour nous les chrétiens. Elle nous envoie à la dérive. Certains parmi eux pensent même à changer d'obédience religieuse. Je me demande même dans quelle je vais suivre quelle religion actuellement. Ou bien on va rentrer dans les traditions anciennes, ou bien on va faire comment. Donc actuellement, moi je ne sais pas quoi dire. Moi je trouve que ce qu'il lui a dit là, il ne sait pas de quoi il parle. Parce que c'est vraiment mauvais. On va enseigner ça à nos enfants. Vous-même, dites-moi que non, tu peux te marier avec un homme, on va vous bénir. Donc nous on n'aurait pas de petits-fils alors. Ce qui veut pas la dire. Généralement effectuée par un prêtre, la bénédiction consiste à invoquer la bienveillance divine sur une personne ou une assemblée, selon la définition de l'Église catholique. Yaya to kita bongo na élection o salama bongo na République démocratique du Congo to e salama ki na République démocratique du Congo o dalika ba flash mais to ko zonga émission spéciale to ko sala parallélisme analyse ya élection avant pendant na après na publication to ko sala ya ngolo bi bokola ma otoloba parce que eza makambu ya mboko na biso boalu bwa jitunga na sa kabino ezali émission politique te radio local télévision mais ezali émission éveil à conscience de temps en temps atolobi makambu wana ezali pour éveiller conscience ya bato yaya avant élection d'ailleurs on a félicité biso à la radio local tout à qui parmi bato o ba féliciter qui élection oyo parce que esalami na dans un délai constitutionnel. Si on a félicité les élections, cela ne veut pas dire que tu as pour élection ou tu as contre. Tu félicité parce que c'est la toute première fois que tu as date élection dans le Congo démocratique. Et ça, les mandats, tu as. Mais tu as des détails après la émission. Il y a Kassi. Et là, tu as sur le na réaction ya ba pasteur mususu na réaction ya ba prophète mususu ya to mona ki yango avant élection quelques prophètes pasteurs et belé ba leka ki ba pesi ba prophétie obo mesano que na taille des camps prophétiques élection égalité élection vous allez je cite les noms parce que ba yeko répliquer na moni prophète pasteur de prophète Joël Francis ba benga kai tatu à terre kitoko oya balaki mwasi ya liboso mwasi ya divorça pour bible plutôt divorcé mais ayko bala mwasi ya bundele siko il paraît pe bali ba divorcé on ne sait pas c'est pas notre vie privée on est allié tout ce qu'on interpelle ka bino batu bolanda ka batu bususu Joël Francis prophète pasteur aleki yango na télévision et puis une fois à plusieurs reprises kolobake nali komona kuna que élection égalité élection égalité et que ça la maté va repousser yango. Il n'était pas le seul. Na prophète Dalo, na pasteur de prophète, na pasteur de prophète, on ne sait pas. Ben Tanzambé kaka. Dalo pe aleki yango abino na moni kutu élection égalité en 2023. Ba poussi yango kutu Dalo est allé pli le bandeko. Alo banini. Keno na moina mokonzi moko avant na chaise roulante. Oh là là. Oh là là. Et s'il y a élection et ça les makaté bah confrères journalistes on peut pas les condamner parce que bah on va battu mayele journaliste battu mayele to on est comme on en principe excusez-moi
principe, ndenge makamane okende dans un pays où tout est respectueux. Dans un pays où tout est sérieux, je ne dis pas que la certaine analyse. Élection il fallait qu'il normalement il s'arrête. Il y a un président parce que le moyen n'était pas encore réuni. Surtout dans la dernière interview, Oyo Mokondi Aseni, moi Namboka Denika Di Masalaki. Peut-être il y a un prophète, prophétie, il y a le kuta, tu as solo, qui est élection et Kosalati. Alors de grande surprise, le 20 décembre, sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo, élection et salami, malgré, et salami le 20 décembre était, est-ce qu'il y a les 20, les 22, les 23, et paraît-il les 25. Tant que vous avez fêté Noël, vous avez voté. Donc vous avez une spéciale élection, vous avez raté mission. Koratel mission spéciale analyse sur les élections. Il y a République démocratique du Koya Makamutoko Lobawana, Makamutoko Bimisa, ba vérité to kolakisa, ba image to kolakisa, nani otali amote et cause la exclusivité à wana radio lokuli. Pour la kolakisa esprit, pour la koéveiller. To koloba nio surtout, ya ba secret beaucoup mona ndenge makambo esala matokoloba nio surtout wana. Alors, et le que ça littéralement signal. Il y a écran prophétique, il y a pasteur Francis, il y a pasteur Dalo et Kimaki. Est-ce que signal na bango et Kimaki, il y a un écran prophétique. Et là qui c'est que élection aux alaté tonengani et pesi mutu ko soit. Et loko esali que to zonga la bino awa ya koloba so analyse ya et pasi. Pasteur Francis, prophète Francis, il se permet à Kozonga, à zonga la télévision du sous-koloba, non, ceux qui prophètent, à Pessi prophétie, et que ça le mérite, et l'accident que Azali, prophète à Soloté. Eh, Nandeng, au Pessi prophétie, parce que prophétie, c'est Ekosalima, révélation, en d'autres termes de ça, prophétie, l'accident, révélation, mi bomba mo voilà et le ko e bomba ma bisto yebite nzambe fonctionnaire avec nzambe a révélé yango yo ye biso ba chrétien o yebisi biso yango ke no nzambe alobi na yebisa bino et le ko boy ko sala mate et ko sala mate to ndimi yango po yo zali fonctionnaire avec nzambe sikolo yango nzambe sa ko sa biso po nzambe akosa ka teto yebi yango au lieu fanda nie o batama na yo ndenge voici le malubaka batama kende ko sambela tuna nzambe nzambe nani lobaki yo sala bote o kosinga to ndanga nini te yo zongi na yo pe olobano soki prophète appelle si prophétie simbité et là c'était que ta faux prophète dit n'importe quoi. Dit n'importe quoi. Tu as la radio le coller pour la couper sa réputation te ya batouté mais pour la couper ni au fond esprit. Là c'est radio ils émission, il y a éveil, il y a conscience. Est-ce que au commis Mbotenayo apôtre Simon Kivoloko, au comprendre tala biloko ya boyi. Mbotenayo apôtre Charlie Moubiala, apôtre SPP à tendance, voilà. Mbotenayo tout aussi ba témoignage apôtre Charlie Moubiala ndenge ya sambela ki pona batu mama Biki. Maman vous témoigner, vous audio pour vous témoigner. Voilà, il faut témoigner. Action oyo nzamba au salon travail parce que parmi les faux, il y a des vrais. Apôtre Charlie Moubiala Mbotenayo, un vrai apôtre Yohana. Mbotenayo, prophète Ali Jona Kinshasa, Nangomba Banda Kenda, pour na kosambela kaka. Voilà votre tanzaï bangoana. Kobimara la TV pas pamba tesa ki musana nzambete wa oligi buzz est-ce que comprendre et peut s'y passer ya landa moi symbiose au tout ça les lio tala ndenge Fancy na Dalo ba ne ko ba élection zate mais tala sikawa ndenge ba zupe audace après que l'élection sera mis le 20 décembre ba ya ko ba non ceux qui prophète simbité et là c'est qu'il y a faux prophète mukile makambo suivez un peu ça. Malgré la prophétie et pesami et pas ba prophète ya ndenge na ndenge tout autour ya makambo etali be élection OK be élection ko sale matin na RDC be élection et salemi bolanda réflexion oyo evi mavinga asale libino. Prophète Joël Francis Nzamba la kisaki yonini pona ba élection oyo. Je répète ce que j'ai vu. J'ai vu que le processus est allé normal. Et un peu avant les élections, quelque chose s'est passé. On a reporté les élections. Dans le monde spirituel, cette année, il n'y a pas élection. Pastor Dalo
na ngambu na yo nzambe alobaki nini na profession ozwaki. Et je vois 4 courants principaux. Et je vois un qui tombe à quelques secondes du début de la course et placé dans un cercueil. Et un autre qui tombe qui est placé sur une chaise roulante. Ainsi dit l'Éternel. Avant les échéances électorales l'année prochaine, retenez ces jours et ces signes. Il y aura un grand deuil dans ces nations. Un grand candidat. Dieu va les retirer. Et un autre, il sera sur une chaise roulante. Parce que Dieu l'a décidé. Tobenga yango nini? Nzamba kosi basakoli. Tope ba prophétie beti nzadi. Pognon sur l'Obamaki sur ba élection oyo. Ba élection ko salama te. Ba candidat mususu. Ba kozala écarté na course. Totikali komona yango te. Po malgré ba condition. Malgré ba irrégularité. Mais ba élection est salami. Kaka ndenge calendrier enseigné prévoyait qui date le 20 décembre 2023. Kutu, ata candidat mon côté azalaki écarté. Kutu, chaise roulante. Oyo pasta dalo monaki na prophétie ti sikoyo ezotula etikali kozwa ta client moko te kokamwa esali confusion na mitu ya bakongolais e créer suka na polémique na basité na bataxi o na barrêt de bus lisolo ezobetama kaka ya de prophétie oyo kokamwa kasi ekiteli ya baprophétie oyo tango mosusu ba écran prophétique ya bapasta signal ekimaki awa tomeka nanu kopesa raison ndambu na prophète Avatar oyo alobaki ba ange mususu bakosaka ba prophète ezali na ba ange bakosaka ba prophète Kinshasa tonda makambo neti oyo tomona me ba. Lorsque un homme de Dieu prophétise quelque chose qui n'arrive pas, ça ne fait pas de lui forcément un faux prophète. Le concept de faux prophète n'est pas lié à quelqu'un qui dit quelque chose qui n'arrive pas. C'est faux. Nostradamus a dit des choses qui se sont accomplies. Est-il un vrai prophète? Le dessin animé, les Simpsons, disent dans leur dessin animé des choses qui arrivent. Est-ce que ce sont des prophètes? Les mandona, les chefs coutumiers même peuvent prédire l'avenir sur ton fils et ta fille. Est-ce que ça fait d'eux des prophètes? Une prophétie qui s'accomplit ou ne s'accomplit pas n'est pas le baromètre sur lequel on identifie d'abord quelqu'un s'il est un vrai prophète. Un vrai prophète est d'abord connu par l'authenticité de son appel, par l'authenticité de son enseignement, comment? Par l'authenticité de sa vie, et après par le charisme. Le monde des charismes prophétiques est un monde tout à fait complexe. Dieu dit à Esaïe, nous sommes à Esaïe 38, il dit à Esaïe, lève-toi. L'Éternel a dit à Esaïe, va dire au prophète, au roi Ézéchias qui est malade. Dis à Ézéchias qui prépare sa maison, cette maladie l'amène à la mort. Point barre, c'est la prophétie qu'il a donnée. Donc l'assistant du prophète Esaïe entendait, il a dit, Dieu a dit au prophète que le roi va mourir. Est-ce que Dieu chante ses paroles? Non. Est-ce que Dieu ment? Non. Est-ce que Dieu réfléchit avant de parler? Oui. Est-ce que Dieu pense à réfléchir avant de sortir une parole? Oui. Mais Dieu a dit au prophète, l'Éternel, dit à Ézéchias, il va mourir. Ézéchias entend la parole de l'Éternel par le prophète de l'Éternel. À peine le prophète est en train de sortir, le roi n'a même pas beaucoup prié. Il a dit, Seigneur, tu ne feras pas ça. Moi, je suis là, je te crains. J'ai beaucoup fait pour la réforme du temple. J'ai augmenté le salaire des sacrificateurs. J'ai amené beaucoup de réformes, Seigneur. Tu ne peux pas permettre ça. Et le prophète était encore à l'extérieur. Le même Éternel qui avait dit, ah, il est encore revenu et il a dit. Il est encore revenu, il a dit, dis au roi, il ne meurt pas. Je rajoute 15 autres années. Est-ce que Dieu a menti? Il n'a pas menti. Mais seulement je vous ai dit, il y a plusieurs futurs dans le monde spirituel. On peut avoir dit quelque chose sur quelqu'un, mais qui ne s'accomplit pas parce que la personne a prié. Qui sait, entre le temps où l'apôtre a donné le message prophétique, parmi les candidats, celui qui était choisi pour mourir s'est repenti, a cherché Dieu, a jeûné, a fait des aumônes, s'est mis à part pour Dieu. Qui le sait? Qui sait si cette personne y allait le voir en secret pour dire prie pour moi? Je ne suis pas forcément avec le pouvoir, mais prie pour moi. Qui sait? Mais le Congolais, quand il voit comme ça, un homme qui est un père de famille, il a combien d'années de mariage, de ministère? Et toi, tu es un petit prophète de TikTok qui fait des lives. Tu ne connais même pas le monde spirituel.
Et tu dis, apôtre Nabinoana, apôtre Dalo, allô, c'est ton ami, c'est ton camarade. Nous, on a été à Philadelphie jusqu'aujourd'hui, on respecte cet homme. Je ne suis plus avec lui. Mais frère, si nous, en tant que père, on ne parle pas de ça, on va laisser une génération des impolis grandir dans le corps du Christ. On a le droit de vouloir comprendre. On a le droit de s'exprimer. Mais on a le devoir de peser nos paroles quand on parle de certains hommes de Dieu. Yaya tokosola makambo totilaka na makambo ya église parce que témoignage oyo tokotela yo mwa extrême ki oyo ka ezali kaka makambo ya église yaya lelo papa Fisto olobi mingi oui tolobi avec quoi we talk sense, we talking too much but with sense, we talking sense. Yaya tomonaka ba témoignage ebele okomona ndeko moko aleki nazalaki magicien nazalaki ndoki ngaibo yaya misusu bazwaka ba témoignage ya batu atangi pe na Google atanga sangisa ye o nazalaki mutu boyaya siko to bazolandela yaya ata to chelio témoignage ata ba chelio témoignage ata mutaye ko témoigner ya zalaka na discernement. Papa Fisto, comment tous les moutumeyo zalaka na discernement étant humain parce que na kati na ondongo ya liwala nzambe pe acha pouvoir ya kati po na koyeba yaya est-ce que moi ça na pouvoir moi so mbala olinga solo ga mbala olinga solo so mbala olinga ete moi si akoyeba na lingi na oposa na kati acha pelo ko na kati na yo mutakoya na lobby ko ya ko finga te na commentaire ko finga te yaka na argument solide oyo ko sala ke bandima yo o convaincre batu ke bana ko finga ba prophétie beleza ya lukuta ya lukuta tala sika bwendeko oyo abimisi bango na mpoasa ndeko mobali oyo to benga ndeko mobali to ndeko mwasi poso ko moni na lingi boy omoni mwana mwasi kasi soko talika kuna okomona ke tondolo rien atali mwana mobali mais nyonso tu ba acte ya mwana mwasi ba acte o sala kawana makambo oyo sala kamoni ke mais ali mabe malgré papa à Rome kuna na Vatican ba komi ko bénir ba mariage ba homosexuel que nous refusons de participer à ces mariages là. Force à vous, courage à vous les princes africains. Oh bobo makambuana d'ailleurs ba pays lokola ba Uganda ba boya makambuana ba pays lokola RDC national ndaka ministre des droits humains à l'époque Zaki Mushebe quoi. Force à toi. Alors que tout on a Nations Unies, chez nous ça ne passera pas. Chez nous, ça ne passera pas. Vous pouvez tout nous imposer, mais sauf ça, et qu'on les gâte. Mais malgré ça, au moment où on va péder, il y a des combattants qui sont officieuses. Naki officieuse nangwa soki peda bongo li motema batu ba sepelaka peda moni ke ngaite na koza peda te fanga zonga peda jo na zonga peda jo na zonga doki mobali mbinga boya hydroquinol lokola ka ni bomo na boy a bongo li motema alingi a pesa témoignage a pesa ki kutu témoignage a expliquer makambo ya bade ko sala na vie na ye ya mabe batu batonda ki l'église batu batonde ba yoki témoigner tangi sili wana pasteur moko aye pasteur so ki peut titulaire so peut adjoint so pasteur ki so aye wana ya okolobokola ye moni ra oloba aya bi frère sœur yo ko bongo la motema te na moni na kati na yo ozana étoile yo moni étoile ndenge ni ozana ndoki to za mutia solo yaya c'est pas n'importe quoi tika tsaka muboko na mutu il y a des faux pasteurs basali. D'ailleurs, Bible dit que tout le monde a mis ça. Tout le monde a acte. Est-ce que comme au monde a rangé ça rende ngwana. Yo ko lungwate, yo ko tika kipedete. Au moins ngo témoigner wana kitoko bakasi kasi ngala ko tsoba stratégie musuna ko baksala yo. Il faut le bagano ozala ki sirène, bo bana ko zwa basuki ya batu, ba sperma batu que on a deuxième monde na Suisse koso. Yaya Njo kalanda na yebe mission auto ya mbana biso papa ya Suisse wana papa ya Suisse ndenga lobaka ba siège abattoir za kana Suisse cause azu yango alandi ba frère Mathieu alandi asangisi apesa pesie ndenge ya koloba biso kolobi boy ba kutindi ya so invitation partout to kenda Afrique du Sud to kenda Europe to ko voyager partout to ko bandozwa katuku bianza to zo mbongo ngana zimbongo yopo zimbongo okolo wana kipedete ndeko oyo nditobenga ndeko mwasi to ndeko mbali akaba bi o bisto kanta on dirait yo osambela ka solo nzoka la kuteya atangi na kombo ya pasteur ngo boko yoka ngo yimo ka zo bango awa na bona ngo loba
et puis si passe. Ça c'est pour vous dire, yebaka ndeko, ba témoigner juste ezaka lukuta, ya soroté ezaka lukuta passe là dans oyo et bon tozo. Suivez. Pede kotisi nga na sentiment mokitoko c'est la nzambe teke nzambe de asala biso akela biso boto za ba pede non. Biso moko na sentiment mokinde te biso to za ba pede to tika ko pesa nzambe ba les sumo eza na charge na yete eza ba charge na biso moko personnel. Pour l'air nga na kendaka na église pour l'air nga na ego pesa point église wana pour na fa comprendre bato pour yo ndo bimisiam pour nga na bimisiam te na kenda na église na tubela na tika ki pede. Mais là, nakendaki natalaki camarade na nga PDT, natalaki ba immeuble te, natalaki mbongo nazaki na ngote. Mais nazaki na pesa nzambe honneur na ena songa lokwa na salaka. Mais là, nakendaki na église na sali ba témoignage, ba pasteur o ya solo ba betela kinga bravo. Mais pasteur moko abimaki na église wana, akomi koya epa na nga na ndako alobi ke choupette, omoni lokolo zabwe natali yo na molimo oza muto ba étoile. Au moins, ba église nyonso o basala ka ba témoignage o ba kotsa ka ba millions de personnes et ça ka ba témoignage ya soloté. Nyonso basala ba témoignage à lokuta. Donc ponga na yo chupete to so lelo mbongo to tambola ba Afrique du Sud bato ba ndo futa biso ba avion yo banda ko loba ki ozala ka sirène. Azo akomi ko lakisanga neti na ko banda ko loba poto banda ko voyager na ye po a gagner mbongo ngape na gagner mbongo. Et take na za pede wana te Lukana bandokomi ridiculisé nazalaki sirène nazalaki boye après lobika ka batona babande ko sepela bakoya ko seganga biso pe tozalaka nendoki na famille na bato mso ba opusa na musika kenda yake na bandozo ba maya mibale ya bato nazoki na ngona deuxième monde mais là bato balobaka témoignage pour nini ozoloba mais obite lobi nango pe ko bote le problème yango ngana boya koyoka pasteur na lelo comme pasteur na zaki pasteur Jérémie aza lelo na États-Unis alors biso pe te moninga lokwa nazaka soda. Mais nazaka soda ba betanga masasi te mais nakosa kake nzambe ta bimisa masasi na kati nanga yango na melaka masanga mais pasteur le razo mela masanga lego olandinga muto masumu lokola nga pede mais ngamo ko nzata kote nga binake ko tubila masumu nanga natika makama mais namoni suko pasteur wa azotonisa millions de personnes azongelinga na ndaka bi kolobe sous témoignage ya bongo te ye po lo ba témoignage ya boye po to gagner vie mais namoni vie wana zoti nanga eza na kati nanga te. Ça veut dire que nazana homosexuel ya kipede 100% pour na kokufa pedete pour il fallait na kufa na zala mobali na kufa mobali pour na pesa nzambe akela kinga na zone c'est le honneur wana ya kinzambe pourquoi to konje ba kito kufa ba pede na toza ba mibali jamais na loba no ye. Voilà Yaya je crois Bolandi Toyoka ba témoignage ebele tomona ba témoignage ebele puis awa la radio lokole toko continuer ka côté la cabine ba témoignage ya po biso pe tokoyeba te wapi vrai témoignage wapi faux témoignage kasi yo moko ozana esprit sana kati sala ka discernement est-ce que témoignage oyo ezali ya solo to ezali ya lokuta ba mu pe walobaka nini mutana mataya koyoka ayoka ozana makashi ya kosala nini asala ozana motema ya kondima asala nini andima pona lelo to suki awa ya soki émission lelo et c'est pélicioté partager les kamouté peut-être ekosungande komoko songolo et sikamoko pakala soki pe et sungio on se retrouve la kati tikla so commentaire ya to tchaka ba commentaire to lexa commentaire do tali émission au tie j'aime et puis au tie moi commentaire au pesi à vie na yo. C'est très important qu'au fin à rater pesa kaba ki masuli ya to partager to tchaba j'aime to aimer vidéo ya to s'abonner ko bolembi boendere bino mona papa fisto vous comprendre est-ce que vous combien to s'abonner ça to combien vous comprendre c'est que bien to suki awalelo merci na Michael Josh sponsor officiel ya chaîne Oyo merci na Genesis Hotel partenaire na biso na kati ya chaîne Oyo Genesis Hotel kitoko soko ngola la kitoko bio kende bongo na Genesis Hotel na avenue Kandakanda numéro 8 la quartier Lodja na commune ya Kasavu bana Kasavu bwe bor na bino ngwa to kasango merci à Chris Larise Pelende réalisateur ya émission Oyo yena assistante na ye Winnie Larise Pelende merci na Claudine Larise Pelende ozaki bon na script donc mutakomaka makambo to loba ozali Claudine Larise Pelende la fille à papa vous comprendre c'est que bien nyoso tout wana boyebi yango déjà sous la coordination ya Mamarina
la rise pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. Est-ce que beaucoup mis? Voilà, la femme à la compressor. Mbotenayo, merci beaucoup na base ya Radio Loko depuis Brooklyn, na Moni Bongo, Nathalie Wanga, Mitonga, moi si ya Pembe à Kota Kangungite. Est-ce que comprendre? Voilà, na Mélanine, voilà, Mélanine Wanga, voilà, Titina Luzitu, les longues jambes, anniversaire dans le 6 janvier, voilà, le 6 janvier, et grand merci à vous, partagez, aimez. On vous retrouve prochainement. Ne ratez pas l'émission Zalikoya sur les élections. Il y a analyse élections le 20 décembre, avant, pendant, après publication. Beaucoup de monde a la vérité. Beaucoup de monde a Mendouki. On va faire un clair aussi. Il se passe quelque chose, pour ne pas dire des choses, dans l'ambassade de la République démocratique du Congo au niveau de l'Afrique du Sud, à Pretoria. On va vous dire ça prochainement. Restez branchés. Allez, chap chap! Et tchara. Kasi ya moto développé à titre Ozali Kuna Liboso, Tika Torobano Boy. Yaya. Sponsor na biso ya Sika, Michael Josh. Comment dire montre oyo? Montre ya Michael Josh. Marque déposé à moi na mboka. C'est-à-dire que ça va aux États-Unis d'Amérique bandeko. Donc mikolo yo biso na radio lokole kaka boy. Yaya, to changer ba montre le rôle la film. Tala ba montre yango. Ba montre oyo et outi États-Unis d'Amérique et pas un sponsor na biso. Yaya, toko changer ba montre le ko da film na radio lokole. Na to kata moko na sachet sikoyo, na lata ya mboto loba. To kata ya ngona ba sachet yaya. O sponsor na biso ya mikolo oyo. To lingi bana ya mboka yaya, yo biba kala na mboka. Oya na mboka ba paya. Ozo idéologie te. Yo kaka bilamba, oui, c'est vrai qu'on a des mabete mais idéologie no créa pour la mboka. Tala moi la mboka Mike George Mike déposé na ye bomoni yango montre na ça qui yango wana radio lokole ye a commis deuxième sponsor officiel après maman Charlotte Caputo. Mike George ezali marque déposé à moi na mboka o ezala kaboro na États-Unis ezaka ka ba montre te bandeko de bomona wana Mike George ezali ba t-shirt ba chemise ba polo na ba soulier ba sapato kaka de boîte ba griffe songolo pakala siko oyo Mike Josh pour aller encore plus loin pour na ko faciliter bana mboka bana ya Afrika Mike Josh azana partenariat to pas actionnaire moko ba actionnaire na compagnie oyo bengaka Visco baby Visco zali compagnie oyo basala ka ba wax hollandais na Hollande yaya tala ndenge mwana mboka liko tombola bendele na biso na mboka ya bapaya Mike Josh. Donc bino ba bateka ba wax hollandais o super wax o super kingal baso bango na cher commandé yango à partir ya Mike Josh numéro yango atoti liyo ba numéro yango wana bo benga Mike Josh direct benga Mike Josh direct soki bongo de lekate benga biso na radio lokole télévision déco yo toko tia en contact na Mike Josh bande ko na boutique na France na Belgique na Espagne na Kinshasa na Afrique du Sud yaya on a besoin de faire une boutique à Mike Josh pour ce que va mort les bêtes d'Afrique du Sud awa ton ami qui nous sous au comment na courant magasin car ya combo alors yo soko lingo za mutali boso ya kufungula magasin na combo ya Mike Josh ya mwana mboka benga Mike Josh aliwa to benga sur radio lokole yaya okoso ba montre okoso ba super wax hollandais okoso ba soulier à Mike Josh ba chemise ya bien Tola takabana mboka Mike Josh ya kutu na biso doyen Mishokoto combien kutu Mishokoto c'est que bien Mike Josh donc à partir ya lelo congolais nyo surtout africain nyo surtout mwana mboka yo zali fan ya radio lokole ya benga Mike Josh tout ça la kai fort ata fan moko ya radio lokole zana eloko mo ya Mike Josh parce que Mike Josh a son supporté télévision Oyabino, a son supporté programme Oyo radio lokole. Tala. Toko changer ngo na tina fenêtre na film. Comment ma montre yé, ba polo et yé, ba t-shirt, ba soulier ya Mike Josh. Donc Longonia ezonga et pas moi na mboka Mike Josh. Kulu doyen
Michokoto, vous comprenez, c'est que bien. Donc, pour beaucoup plus de détails, quand moi, je changer ma montre dans l'émission, le maï. Mike Josh, Marga, Moko. On a un problème, nous, les Congolais. Tolingara, on a ta griffe, ya bapaya. Ta sika griffe, ya moi, namboka. Totombo la bendele, ya moi, namboka. Ba Kondi, bote la bête na Congo, partout. On a ta montre comme nini. Là, ta montre Mike Josh. Vous voyez, ya moi, namboka. Est-ce que différence, il y a bango? Biso bango différence, il y a. Vous combien? Mike Josh. Benga na lombango, on a la boutique. Oteka kanyoso, oba oteka marque oyo benga. Osala salon de coiffure, koto osala suki, koto ote moi étagère moko te rabloka Mike Josh te, to supporter moi na mboka. Voilà, o toloba kite, tolobi.